Gloire et zone pas inanzam. Les sorciers dans la nourriture envoûtée, on a assez de lobby on pose ça a bien qu'il y a des détails dans si le diable veut t'attaquer, il va chercher à utiliser un de tes enfants. Zala pris dans la banane. Ce qui diable a attaqué yo, a kokene musika ta kolukaka bana na yo. Parce que yebi kelenzela mwana koboa pe mwana ta. Ce qui c'est infiltré mwana. Mission nyonso makambo nyonso ndako ekomoke. Non pas seulement sorcellerie et pesamaka. Voilà na koluba aussi. Les sorciers savent que ce qu'ils font ne glorifie pas Dieu. Alléluia. Amen. Bandoki nyonso bayebi ke makambo basalaka e glorifiera Nzambe te. Yango wana bayokaka soni bakokaka ko avouer te. Soki ndoki bon yoza ndoki yo mtozo kangai soki ya solo makambo bosala ke za penda malamu pona bolingo na Nzambe po makambo sala ke za pona bien ya batu pour yebisa biso lelo ke ni bimisa yoza ndoki to betelo maboko akomi bimisa te mais sauf que ayebi ke musala zo sala eza mabe ya pe basala kango ka ya kobombama. Donc il m'a côté que oh adonio ko la mutaye soke non ça adonio ko mangamu de adonio ko la rien oh donc ya bunde la ka buntu bon admettons que ba bunde la ka so qui peut solo na yebite pour nga yebi mo bunde les aka moko Jésus Christ de Nazareth bon so qui ba bunde la ka batu pourquoi pas ya ko yebisa que ebi nga la buntu ngamu na bunde liyo Renato sala ki to ngato liya yo mais ngamu to na bunde la kilo so moni mo do ko mi na dimension ko do ko se que moto na nzamba yoki ezalaki ya degré mususu. Ils viennent souvent s'infiltrer dans les églises. Lelo refuge ya bandoki eze sika mususu tezaka na église. Bandoki tala bien aimé dans le Seigneur. Biso otoza ba pasteur. Nzamba sali ngolu toza ba sali na Nzambe. To kamba libota na Nzambe. Tangu to mona ka croissance numérique na église. Ezalaka penze sengo ya 100% te. Ezalaka esengo moko partagé. 50% esengo, 50% mawa. Pourquoi? Parce que na yebi que ceux qui bandimi ba ye 50, peut-être 20 baza bandoki. Peut-être 20 baza batami salamabe. Peut-être 10 baza batami salamabe. Alléluia. Amen. Tant bozo mona batu bazo ya ebele na église. Bondela Nzambe, Nzamba talisa yo état d'âme ya bandimi otozozwa. Yo ekomeli yo so bimini bana. Biso bona biso des fois te plein mikolo yo. Tala batu ndenge bazo yela. Siko ndenge batu bazo yela. Oso fumwa mi pe misu oyeba batongo bazo ya baza ya Nzambe to ba ye pour ba ko détruire. Alléluia. Amen. Bayaka ko s'infiltrer na milieu bana na Nzambe. Bayebi que l'église kuna nde ba pelisa ka moto. Ba koya donc bayaka ko s'infiltrer bayaka avec une mission. Yangwana na loba ki pe na lobi ke na lobela makamba ki camarade. Ici à l'église, nous avons qu'un seul ami, Jésus-Christ de Nazareth, le Saint-Esprit de Dieu. Oye église, ils apposent à la ami à Yesu Masia, ils apposent à la ami à Molimo Mosantu, ils à la kaka ami à Nzambe. Oye awa deboya koluka kosala ki camarade de l'église. Je condamne ces choses. Toyemba Ginzembawa, yaka. Yelelele Yesu nazwaka bopemi sepai na yo Yesu toyebani bilongi kasi mitema yondoye. Bien aimé, Yesu kaka mutu ayebi motema na nga. Yesu pe kaka mutu ayebi motema na yo. Yo sikoyo nga na moni yo ye na église parce que nazala besoin ya ba sœur, parce que nazala besoin ya ba frère na mitiaki camarade na yo. Nunca mais. La portugais de l'Obama, nunca mais. Jamais de la vie. Nous avons ça qui camarade na yoté. On a yebi yoté. Na yebi yo que moi na Nzambe un point, un trait. Frère, sœur na église.
Tu sais que frère nangi sert aussi ici to bimi, to benga na téléphone pour s'exhorter, to benga na téléphone to ba na santé. Et ça que na ba no betelo masolo nanga. Parce que bayaka konuka ikosala ki camarade ya nani bakonuka liboso. Ba utana na église wana nani azara moto makasi. To mona so tozo prier. Maman moko boiter a roko baba. Nga vraiment frata ki camarade na maman wana comme ça dans azo sala ki roko baba wana na yeba vraiment bien. Nakoya akoluka nana pelisaka moto makasi na ndawa nzambe. Ata maman na so azo bondela. On sentit moto na nzambe. Akoluka mutu mususu te akosala neki camarade kaka yo. Akokende kosala ki camarade na moto azali mpateka ya bongo azali na moto te. Ki camarade nini perte te. Perte. Pour mission ya ye nango na église eza ya koétouffer moto na nzambe na église. Mission ya ye nango na église eza ya koattaquer le pasteur. Mission ya ye nango na église eza ya koattaquer ba chantre, ya koattaquer ba intercesseur, ya koattaquer ba diacre, ya koattaquer ba ancien, ya koattaquer bato bazana zen, bato bazana zen ya ko servir nzambe. Attaquer bango pour ça nini affaiblir bango. Soka longi bino asepeli pour église comme nango ya malili. Alléluia. Amen. Bandoki balingaka moto na nzambe te. Maman nga oloba gloire à Dieu. Balukaka koya kosala ki camarade bien-aimé dans le Seigneur. Batali pasteur tokoki ete tokende nanu na bato baza pemeli na pasteur. Nani? Oh diacre wana ya solane. Ah diaconesse wana. Ye bango nde bango pena ceinture ya ki pasteur. Akoluka artsala ki camarade na bato wana. Ce qui a réussi à qui camarade, a s'infiltrer dans le département. Département va pasteur, il n'est pas bimi pasteur. Bon, là, tu peux m'enzamba, la bobeng si ma pasteur dans mon kilo, mabaya, là, tu sais, va s'opérer ma foute, va ouindre, va consacrer comme étant pasteur. Ordination salémé. Donc, un pasteur en l'eau, il y a Noki. Ayaki na mission. Problème na yazani ni prophétie o ebimi na église. O pasteur ayoka kiwana ayeba ngosiko ngosali melandenge ni. So mikolo pasteur azana projet nini. Ngaso tuninga lobi siko mikolo zo ya tokote ya nini. Na kopesa yo teme, mais teme tokote ya eba ngokeza ona pesa kiyote. Alléluia. Amen. Na kopesa yo teme. Na koyebi soke mbalo tokolobela likambo ya Yesu qui est Jésus. Tokolobela likambo ya fermissement. Mais na yebi siyo kokanisa teke tant tozo sisa banselement oyo yango tokobanda. Rien. Na yebi sote. Oya solo oyo ngana kopesa nzambe na nukutu mutu ayebi yango. Nga na projet morote, na programme morote. Nazo zela nzamba aloba nanga mikolo pesa boye. Parce que ya yebi mitema bato bazo ya eza ndenge nini. Soki ngana lobi ke na teya soki mystère soki de nini wana. Soki komi boye bato baza wana bayendi makambo mususu bana ba problème mususu. Yo makambo no koteya kopesa solution te pa bato wana. Alléluia. Amen. Bas infiltraka na niveau ya ba musicien. Pour bayebi ke ba adorateur. Tango bazo ko adorer, tango bazo beta ba guitare, tango bazo beta ba instrument na bango. Et même akabatu na présence na nzambe. Sikoyo bakoluka nini tokota wana po tango biso to ba no beta présence na nzambe moye batu mamata bien na présence na nzambe. Ezate parce que kibosata neza na kati. Tango fait étranger c'est koti. Gloire na nzambe moye kita ezate. Yangwana biso oto bengami basali na nzambe. Biso oto bengami ba ceinture oto za pemeni ya pasteur. Nous sommes appelés ya koluka kokota na bozindo makambo nzambe. Tozalaka toujours révélé. Poto yeba nani oya yeli biso, nani oyo tokoki kopesa mosala sala, nani oyo tokoki kopesa mosala sala te. Des pères que to détruire œuvre nzambe. Pasteur oh maman lobeli awa ezape na basel na nzambe o ba consacrer ki ba o ba consacrer ki ezaki na mo ndokité basel na nzambe normal mais sauf que bazanga ki révélation so bazanga ki révéler benga ba comprendre que moto tozo consacrer azalou banga ba comprendre que azalou benga ba loba likamba cherté
tikalaka kuna dano bongola na motema. Alléluia. Amen. Tozala prudent bana na Nzambe. Tozomona batu bazoya ebele to sepela. Oui ba yebele, mais to kota na bozindo mabondeli. To kota na bozindo mabondeli. Tango babani louange, tango akobandela bino danse. Danse oyo yazo betela bino. Obi penza ou sero penza konsa. Ye penza bine la kanzambe. Njoka danse azo beta azo ko envoûter église mobimba. Envoûter bino, envoûter bino, envoûter bino ya bino bokanisa ki boluwa ki nzambe. Nzamba fungola bino ga misu botala na kati église. Ba danse ezo bina ba. Omona bato mususu bato bazo bine la bino ba danse na baza bolumbu. Yozo mona ye na bilamba Nzambe so fungole miso mona bolumbu. Azo sala ba incantation na eta mazo bina na bino bolobi ke ye penza bine. Ah Nzambe. Bina zangi na ba chantre na répétition maman moko abi tant que bandaka makambo Nzambe na kala. Tozala na ba danse na biso to bandaka bina ya boye. Maman maladie dans son nabi dans suyo ya monde ezo manquer biso lelo to ko so biso ba dans wana oza ibozo binela na bino Nzambe boye boza na bino à l'aise mo bino Nzambe ya so ndenge nini bozo ngisima so boy bobinela na bino Nzambe boye ezo na ngo bien lelo koma soki bolobi ka to binela Nzambe mama batu mususu bazo pengwa nikola ba danse batu bazo binela Nzambe. Oh non nobile uta na lola oh évolution makambo ngo moni génération na génération za makambo nango génération Yesu Masi échangeaka te kotika la Jésus Christ de Nazareth. Alléluia. Soki naza ya Nzambe na binela Nzambe mabina kitoko pour la gloire na Nzambe. Oya David mutu pa zalaka wana azalaka na yete. Oh David abinela Nzambe yo tala te na Bible. Abinela Nzambe bo dansa ngo mona ina kengo ezaki ndenge nini. Emso bana ndeka kotombola bakolo ko asote na ye. Emso asota la line na mabele. Est-ce que David alakisa kino dansa mo? Parce mona David basi bakufa bakenda. Alléluia. Tika Nzambe asunga biso. Ok, banalikambo ko s'infiltrer na ba église. Le diable a s'infiltrer na dimension. Au milieu des enfants de Dieu, a s'infiltrer. A s'infiltrer au milieu des serviteurs. Et la plupart de ces gens sont très zélés. Bayaka na ba zèle moko. Otali boye. Olobi penza ke oyo penza to yambi mpate ya solo mena kibonzambe kobondeli Nzambe boye azam patete azam juste un loup so ezo senga batu bozwa temps bobondeli Nzambe parce que bokoki pe ko pénaliser na oyo azana ye mpate ya solo parce que bokomi prudence eleki telemana lipamboli na bino bokomo bangango. Ba disciple bazozela Yesu babengi Yesu aya ko secourir bango parce que bazana problème bato e badi ko zinda babengi Yesu yaka ko intervenir Yesu akomo ya azotambola likolo mai